Banakonea kabisa vile kukonea. Unalewa vya kukonea kabisa. Ndiyo. 500 francs de restauration yako. Yako entreprise koko natumika. Pole sana. Ndiyo. Combien? 500 francs par jour. Sawa sawa. Nazalini sengo ya koyeba yete bozali ebele liboso ya ba poste téléviseur na bino pona kolanda ezui. Merci na bande ko balandi ya ezui ya mokolo molelo na pesi bino mbote sika nyonso ezwa mibino petika ite kimia nzombe tata ingela o mabota mabino. Merci encore une fois abonné na biso ya Océan du Congo, bo continuer ko s'abonner massivement boko zala ka décité pe na bino bato bozo libaku ya kolanda l'émission du début jusqu'à la fin, ko partager, ko liker, ko tchaba suggestion pe ba j'aime na bino pe ba commentaire tika nzambe alola aleka vraiment nako pambola bino bande ko balandi nini to ko ikoloba la mokolo ya lelo bolanda biso pe na bokebi nezu ya lelo pour la nini to tia branche po awande to tombola ka mongo makasi pe koloba bobele bo solo tango kula to sala ka analyse ezala ka moto la moto ko pesa opinion na yeme apa to ko beta c'était marteau ko tia pe na sens que moto nyonso ayeba nini to ko sala bande ko langai to ko keto kanga miso te wana tali bongo ndeko langai kanga na États-Unis d'Amérique la kunjana nanga nzambe alola apambola bino équipe pour la Océan de la presse des États-Unis d'Amérique PJKM na France wana moni bongo mama Célestine mama Vava Jolie qui est du Canada pe bino bonso mama Sidonie bisika biso bozali ba mama yanguya totelema mama Béatrice loko la mona ki message na yo na komela ki yo totelema poete biso banso tosunga Kongo bakoko ya Lumumba bana ya Nzezalando bana ya ba patriage iso totelema pona kusunga ekolo wa biso bana ya Mpolo. Merci encore une fois na bana ya paka kombe kimieko ya merci encore une fois la bino pote bolobaki tokosunga pona kobunda etumba o ba papa la biso babunda ki peli wana bango tikino lelo tozwa temps ya kolila bango te bande ko balanzi pasi pe mawa ya solo ba video ko ya misusu toko seka misusu pe toko songisela biloka seko pesa biso mawa na lingi nanu to sola po tele bibilo so bolanda ki papa kuebe kimpele na maye o alobaki epai ya ndeko na ngai baliangando ona pesi mbote mingi na États-Unis d'Amérique bande ko na ngai bolanda ki papa wana na chaka kaka a no Océan du Congo na banzi na bemission na asala ki akolakisa biso génocide ndenge lekaki ya koloba kasi ya kamwa na moni papa wana koleka lisusu na émission kotombola mongo koloba ete Félix ndenge kelaki na États-Unis d'Amérique mwasi oyo bomona ki Félix ba obligé ki aloba bongo na este mwasi wana azali bongo akouta na États-Unis d'Amérique azali bongo mwasi ya mayele ya azali ko soutenir mwasi wana aya ko kamba Congo po ete Congo ezwa équilibre bande ko balance na lali mpongi te motema mwangai motoki pe misofo mwangai motoki bande ko bangai. Est-ce que moto ya mayele azali te na tuna papa ko bekipede soki akolinga ngana ipale kale misona ngana tune mwa mituna na sala ngo ya kotuna ndeko nanga balianga ndo zongi sela papa ko be mituna oyo pe bakambola ngo lazolo babo tindela émission wala tala yango papa na ngai eli ka ba pesa bino misolo boli ya bino so bozala posa ko teka Congo to ya la kanini papa langa. Comment voulez-vous awa baso ba ko diriger mboka ya mayele balite? Il faut kaka ba imposer biso système oyo bino ne so boza derrière yango ya ba tiwerie